faire non. Merci. Na yambi na komona Yesu. On va trop bon de là. Nga kuya bona ngala mona ngo. Bon, tout bon de là, tout bon de. Maman, quand les diable hein? Merci. Quand les diable. Diable. Quand les diable parce que on a atteint la libuso. Diable ça est, la musa même ça est. Diable ça est fait monter. Pas non. Papa. Mais pour vous mélater papa. Ya solo nzambe yoko sarate merci lo comme ça na ndako ya ndeko. Totiki ostoloba na komona yo nzambe yoko sarate sana ostoloba itushi la communauté Seigneur Jésus alléluia amen. Amen. Bonne maman. Santé. Nangola nzambe to nzambe so bien. Et ma fille à déplacer. Mais maman ça dénie c'est bien temps on comprendre non mon fille l'église on a été dans ce bâtiment on sur les capots il y a normal bah toujours comment dans ce bâtiment sur les te afana na miko na be fana na afana passe makambo yo non c'est le kinga ya mutu parce que mobali no soko ya kuna oyete o no soko ya oyete le afana nda uponga fana mutu na kimia. Mais maman on comprend on comprend ni ngam na boto mona bi comprendre ko kamne on comprendre te hein mobali liboso yete ya mibale yete ya misato yete ya mine yete suko finalement mona oh yo ngoba se na maman alo so bomabino bota mala bonzoto na bonzoto cet esprit oyo zo kamabino yo no ta mona mikuwa ota mona mikuwa yo ezal ba vrai pasteur ba ali ba faux pasteur ba ali biso ba pasteur oyo Claude Bako to sambela nzambe solo mais muto a prier ka maman ko prier za bonzoto te prière ça il faut Saint Esprit et conduire yo maman kotala mukilo te mukilo eza ba biloko musu ali soki ota mona bonzoto manzoto oyo ikufaka epola tala papa tala likambo yili ka ya mwana likambo yili ka na eloko na yeli to sana kimia to so na so mususu mais ngana osenga na en tout cas faut kimia nzambe za na maman ki papa nana kimia so na kimia te monde osoneka wana mwa okota te maman kimia za na nana kimia mais maman eloko na yepo to solution oh est-ce papa ta âge ya Rachel sur ça combien azo que sona biso basi tout ça na âge déjà parti à 30 ans moi moi des fois dans la position déjà à partir de Rachel OK na combien alors sur 33 ans OK na 35 ans ti le so a obota na âge ni et puis que biso basi to na ménopause hein ma sœur na websilo moko Sarah Balen âge ni na singa sur roba na âge na singa sur roba na 19 18 et 19 ans maman nzoto na statima makasi mais oyo on aime sur cette esprit ça ça longa imoza miti bon nzoto so neti yo tama wala mikuwa ndeko sana otama ozana escalade ndio sana hein oh so na nzoto mdesa to tama nzoto oto tama makolo tama nzoto nzoto ba vrai pasteur ba ali ba faux pasteur ba ali solo wana ba ali mutako sote maman biso ba klo tamo zo bonde dans ça na yeso liboso ka bana musala nzabo e bandi to bana ki musala oya nzaba pesa biso mais ça musala passe ya nzambe na lukaini kolonios oh maman obi ni to fa ça so nzambe te amen parce que Dieu mais c'est ça oui oui donc ba na nzambe te ndo la sango ko ba comment ça ngana yeba nzambe da avant de maman na bo maman na biso déjà nzambe yeba kinga penga pe na yeba ke tile na sai la kali to luka mwana maso na to so mata maso mususu ah to luka mwana comme la ndini ngala ya mwana première fois olivier deuxième fois solution est-ce que moi na sana malade solution ni on luka pas ala maladie te solution ni on luka pas Azap s'il maman à déplacer s'il plaît comment on aille na bien déplacer ko moni ana simana ko pona bimisa ina simana pesa oui maman hein ti le nga bota kashira comme na âge wana soki na balaka na ba 18 19 ans mais na robota la mona comme na âge wana soko tala âge nga na balaki na âge kashira comme na kashira comme déjà aleki déjà âge na ani OK peut-être fois 2 na âge na parce que kashira soit na 33 ans azoki ya peu ya fois 2 na âge na balaki maman alo so bomabino bota mala bonzoto na bonzoto cet esprit oyo zo kamabino yo no ta mona mikuwa ota mona mikuwa yo ezal ba vrai pasteur ba ali ba faux pasteur ba ali solo wana ba ali mutako sote maman biso ba klo tamo zo bonde dans ça na yeso liboso ka bana musala nzabo e bandi to bana ki musala oyo nzaba pesa biso mais ça musala passe ya mais to la bana liboso libala liboso o na béni maman ndima to na musu mais na minute yo on a seulement cet esprit on a des malibans on a béni faut dans cet esprit maman c'est comme ça pasteur ya mabe apina ma age na bino hein bon mo sai parce que mona tanga kala pasteur ya kales la pasteur ya côté sande basalaka hein ne basalaka ah papa vient ngana ndinga bongo ndinga ba dimanche wana de papa so ba dimanche to yo ba so ba pimi so na ndako na mbala moko zana kimi
filmer au centre kuna bako bimasa na ndako na ngati Bozwa papa na ma fille boya ensemble. Merci. To prier ensemble, to lokelo ensemble. On nzambe so lakisanga, Alex abebino. Mama lo betsa mutu. Mama mukile oyo to tambola. On posa là. Sentiment maman, nzoto yana sentiment makasi. Mais oyo on aime sur cet esprit. Nzoto va imonta. Ntasala nga imonza miti. Bon nzoto so neti. Yo tama wala mikuwa ndeko sana. Otama ozana escalade ndio sana. Hein? Oh. Soma na nzoto mdesa ko otama nzoto. Otama makolo otama nzoto. nayebi te soki kobosana te yebisa papa boya mercredi nayebi te papa nazala mato ya koyoka te baseka nyonso obe nazoyoka te mato naza subi nazali mwana oseka na okimi na nzambe ezala na yo eza na ngai papa okutinga deya sini naye na kimia soki na kimia nzati na oyamba o te mais meka kotuna yeba okende kimia na nzambe fo tuna papa nayoki te neti losunani po batémoignage na ngai eza ebele papa témoignage nini bapaster oyo bakosaka bino nga naza ndenge wana te tula bango na église nasali mosala oyo nzambe apesaka merci mama otika malamu tika na kombo na yesu mbuyembuye papa moto afandi kimete wambaneke masolo ebele bapasa mikolo maloba etonda bango na monoko moto afandi kimoko loba basakala ye akadesi bazanga boye te yango mpena non ata babi génération génération echange nako